Sola,
Amen. Bongo tiki ni tika pasteur isika kama zote tena na beti mambo makasi kwa mtu. Bongo biso. Bongo lisusu. Bongo isajwe. Isengo kata presi masia. Usamani kata isika oyo tabuya kufa. Kamu ya pasi mekampe ya esengo. Amen. Esoma pourquoi ikamu ya esengo. Ikamu ya esengo parce que Moïse a commis na biso mona kiti. Ndeke kola pesa ba susu makoki okoma na sekanga. Ibakoma zali piro bise. Kwa zali makasi koleta. Okoma na 80 no peace. Baba biso Alongi, amen. Alongi, nemo dikamu mai sabisi biso ya kufa ya baba mdoa zaidi ya
ba alongi pa bapoye bakula oyo ekomama na Biblia. Setana oyo aza makasi kolela kali oyo meya komela na Setana tozobeta bango mpona kokulisa Nzambe. Nazoka maboko te na maboko te. Evidemment, eza misusu bakufa na seta inane isa eta mepapa na biso ndongo na seta tobeta maboko beta maboko na kokulisa Nzambe. Ezali kako ya kotundela yango Nzambe. Wako samani kati esika oyo eza moko mpona biso tobaka Nzambe merci na mikolo oyo apesaki biso papa Kamutoa. Tolitomela na mai likambo ete chaque chose a son temps. Likambo na likambo eza na ntango na yango. Amen. Likambo na likambo eza na ntango na yango. Ndeko oyo na journée ya lelo banda tolabukaki mutu eza makambo oyo alekisi na se na moi ya lelo. Mutu mosusu alekisi makambo ya esengo, mutu mosusu alekisi makambo ya mpasi, mutu mosusu alekisi makambo oyo azalaki meme kinya na journée ya lelo. Yango Ecclésiaste awa mokomi na Ecclésiaste chapitre 3 verset 1 que la loi il y a un temps pour tout. Un temps pour toutes choses sous les cieux. Un temps pour naître, un temps pour mourir. Amen. Eza na ntango ya kobotama, eza na ntango ya kokufa. Na se yango oyo likambo na likambo eza na ntango na yango. Likambo moko te etikalaka éternellement. Ata moto aza na fete wana ekosila. Ata moto aza na matanga mpe ekosila. Akotourne pai mosusu. Yango Ecclésiaste que chaque chose a son temps. Bien, kufa ezali réalité moko moto moko te akoboya kufa na bongo na ye. Amen. Ata lelo soki tofayebisi likambo ya kufa amoni nini Satana loloki nini lolama likambo ya kufa me na ye kotia biso na pokwa lelo na kotia papa na biso Kamutoa te maloba oyo ezali kotiama epai na ngai na yo toyeba ete kufa ezali nzela ya moto nyonso. Moto moko te akokima oyo ezali kufa na bomoi na ye. Me esili toyeba na ntango oyo ya pasi ntango ozali kolela mituna etunamaka ndenge na ndenge. Surtout soki moto oyo akufi na age frere to age ezalaki nana to bato bazali na mesure na ye bazali na posa ya makasi na ye bazali na baposa lolenge na ye bato mitunaka mituna. Esi papa na biso akomi litumba akomisina na seka ntango mosusu mpe na kati ya mami besoin ya koyebaka conseil na ye ezalaki esi kopusani penepene ya mpaka Mutoa kokoka Mutoa oza likambo okoyoka sagesse ekoli makasi na ye esungililo bamali mpe age na ye bato bazali na posa na ye bazali. Amen. Me nini toni koyeba ntango tali kokunda kokufi tokufei na likota bato batuna bamituna mpona nini pouvoir na ye mpo nini ezalaki na ntango oyo. Me esengeli na biso toyeba ete Nzambe yene azali maître ya temps mpe azali maître ya circonstance. Nzambe yene azali mokonzi ya ntango. Alleluya. Ndenge tosangani kati ya esika oyo moto moko te ayebi oyo ekoya nsima ya ntango. Me Nzambe yene kaka motu ayebi. Moto moko te ayebi kufa epapa na biso na motu moko te aplanifiyaki yango na ntango oyo. Me Nzambe na biso na kalkile na ye na programme oyo ye ayebaki yango. Yango ezoyoka ete Nzambe yene azali maître ya temps na se na moi oyo yene ayebi makambo nyonso ekoyela biso. Moto oyekele kokaboyi kokongisa baprojet oyi kokongisa baprogramme ya vi na yo oklase vi na yo. Me yeba yango mokonzi ya ntango ezali Nzambe. Yango ndeko soki Nzambe akolinga lobi ya kosala boye parce que lelo eza
eza maboko ya nzambe meko musala bato mosusu nzonda musala na ye kanisa ye moko azali mete ya moko na ye oyo tosala badezo azosala makambo elongo balite kufa moko euti koleka elingi moto okufa ndenge moko etelakaka pourkui bajene bazokufa trop tomona bamikolo bazokola bazenge kufa na age mwa likolo pourkui bajene bazokufa enfant ibajene bazokufa bapase bajene bazotambola mabe bazomonelele vi na bango eza na bango yeko bazomanipule te na ye azobanga te bazotuna mituna te ozosala elololi na mpe kozala ndenge nini ile kozala te te le salaire du péché c'est la mort lifuta ya masumu eza liwa okuna na elenge akonduit vi na ye mabe atika kuwa kufi nokama bana kasa kuyoka mandoki na kati ya fani mpona nyakuba elegewe mpona ligawe parce que elinga jambo mabe kufa ebilie oyo eza kotuya toyeba ete fina biso na sina moi oyo eza mpona jambo mokie esika biso toyeba kotanga ezali likolo na biso na misapi somelike lobe eza ya yo te lelo epesameli yo okobakela yango malamu okosala kongulu te okotraite comme na yo peza direma parce que soki na masolo ose trompe lobi ekoma trop tard ebinene eklesia ezali kolakisa biso ete eza na ntango oyo chaque chose a son temps eza na ntango bakolela eza na ntango mpe kolela esilaka ekoma ntango ya esengo ezili soba ete kolela eza normal mpe kobungisa baete cher eza moko ekobungisa biso ma ya biso parce que yesu moko na jean 11 parce jésus alelaki liboso ya tombe ya lazare parce que azalaki moto 50% homme 50% dieu naki moto na ye pasi wana komona moto oyo elaki mingi lazare akufi elisaki ye ma biso ekobima biso na ntango oyo ya pasi eza normal mais ya mwana te ebungisa biso eliki tokala komituna mituna tona ete bomoi na biso na sila moi oyo tozali balekizela moto moko te kotikala eternelema na sila moi oyo loba amen moto moko te kotikala libela libela nzambe na biso ayebaki liwa eza na maboko na ye kusu batala liwa bato bakoma kosomba liwa nde ntango kosobatia mbongo mingi basomba liwa na sila moi oyo na likambo ya liwa eza likambo ya nzambe ata kopenge na mosi eza mokola biso ezali kokufa amen eza mototaki bakondiki ebele okona tiki bandako batiki ozali tai atiki litupeche batie na kati ya sanduku nde batiaka bato nyonso bakungi mpe libulu kaka misika batiaka bato nyonso amen oyo eza motuya tokomika na se na moi oyo kobanga na yo liwa te kobanga liwa te ebanga nde masumu mpo lisumu ekokomisa bongo eloi na se ya moi oyo mokie ekoredui mikolo ya kobima na se na moi oyo tobanga lisumu tokima masumu totamba na kobanga nzambe mpo mikolo na biso ezala molai oyo bana bazokufa asili na bi mwana tosala koti na ye mpo aumela na se na moi oyo lelo bazali komaki mobozi na koyebana te mwana na koyebana te po tokawa ndenge nini bajene bazokufa ekosaka te oyo ndenge elobi eza vrai po eza motuya moto atambola na kobanga nzambe lesoko nyonso na pokolela likambo ya kufa ezali korapele epai na biso na sika moi oyo mikolo na biso eza moma ntango moke atano na sika mpo na biso alimaki ezango moke epai na nzambe soki nafupa na biso azalaki moko mpe batunge baba okufa
Mais après il faut qu'on soit là c'est moi et ça il faut qu'on soit et moi même ils sont on soit pas dans colo c'est la vie éternelle. Puis là et ça vient à moto. Beaucoup comme la moto après ça puis c'est le moyen. Puis là c'est il y a pas moi il faut que ça c'est moi et si elle dit non mais ça il faut il faut tout dire bata so qui est na kufi lodi na mbaye ko za nenge nini on peut pas aller kama ni ayo on peut pas la façon ayo on allait ko se comporter na ni ko après sio ta usuyo za yokai ba pesa oma sikara sepela ta kuna pema sepela sa nyo so ona nini mais ba ko on dit comme qu'il Okotika mokili oyo lale université na professeur na biso moko bloqué akita retraitement na ye na Londres c'est la yuna yuna kuji akimo ake Londres mais quand il koyo leo ça examen to ba examen ko ba examen ko ba examen pour que nous allons à ça, ça va pas à qui mais il voit et puis à quel point oui à l'image nous dans le pays de ça les traitements les voit et dans l'aéroport à 4 modèlement donc là les examens biso parce que nous sommes les examens d'ailleurs tout ça les examens T parce que pour faire à pousser pour l'université avec nous apa passé azaki mutukole patite elele mais moi et quand patite wana nyonso te amen quelque soit tite na yedoke mais ni moi et quand tite wana te esuyé famille na kila posa na ye université na posa na ye ndio ndio kwa pesa examen mais moi esuyé siko yo ça va pesa makasi on s'en est là qui a bon mais on va tous se mettre parce que nous allons bien parler on est les mots de la mort vite on est au bras on a la valise ce qui va aider les gens à vivre la valise dans son mission à l'issue et tout dans la mort ce qu'on peut essayer mais non pas la mission à créer de côté là là on se sous la boutique là y na bala na koko na koko na koko là y et pour la mort là y moment pour physiquement papa mama le ringi ndio uzali kushire bomo inayo na sina moyo oyo wewe mwenyewe kuna biso tuende moi ali baba enseigne-nous à décompter nos jours afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse ali la kisa biso tuye ba kontanga nikona biso ke tuye ba mwezali kotiamo na biso to nikema na biso na oyeli na yo amen to oyeli nani saksoda na nikolo sisi pai na kula kisanga na nikolo ya na sema moyo kolo ngura niyo sana ngo ofete ba anniversaire anniversaire na wakati imaya wakati nani biso ba katika to katika kwa kwa anniversaire ile baba nikolo ya za kupika kwa anniversaire au mtu mmoja anniversaire de pesa kana nini ndio ndani anniversaire au na tena sikuwa na sari baba jambo kile mambo mengi kwa sababu ni kwa sababu ya haleluya ule anniversaire au qui na Facebook yebelio eseno anniversaire kasi c'est bien mikorope ya kufa na opera kupusana na sina moyo oyo sima ya timoyo okedewa bilabi bifute masu ezalwa elenge moi c'est les mobile papa maman ko
moi. Amen. Sekre ya mwana pobika mikolo ebele na sena moi. Kambo na kobanga nzambe. Kambo na kobanga nzambe. Sana ko nzambe aliki. Oya masu. Na bomone okoba kobika bomo yala poko umela na sena moi moi. Na poko lelo. Na eka kobika biso makanisi. Kufa ezokabola biso na bakoto ali kolinga. Kufa ezakoretire biso na kati ya société, na kati ya bafamille. Me kufa ezali kolongola biso na kati ya bonzambe te. Amen. Kufa ezali kolongola biso na kati ya bonzambe te. Yango tina nini yongo ya nzambe kama na nzambe linga nzambe atako pema oyo soto oyo ekei mais la vie éternelle ezali epai baiko bandimeli Yesu Masia lokola mokonzi mpe mobikisi tika nzambe apako na maloba oyo na kombo na Yesu. Amen. Tozomoni mpona nzambe kono totondi lisusu koza malamu abolingo na yo nzambe olingi kolobela biso mangaloba na yo kotalisa biso likambo na likambo eza na ntango na yango. Topesi yo merci na bomoi oyo opesaki papa na biso kakotowa na se oyo nzambe tika lokumu ezoka epai na yo yo ondimaki kobenga mosali na yo na mboka na yo. Tobondeli mpe epai na yo mpona biso oyo tika na se na moi oyo nzambe sunga biso konanisama na nzela makoki oyo tobakokonte likolo na biso na se na moi oyo toyeba kobatela oyo ezali likolo na biso totambola na kobanga yo pour que tobénéficie aussi na grâce ya kovivre aussi likolo ebele na se na moi oyo na kombo na Yesu Kristo. Amen. Ipubanzeza nikibikaka mutotoa wavyokela yetwezikwenda mukutakana yedisekana
avant tout clôturer la prière, lobi quand Egoya Nisika on va avoir à partir de 8 heures et dans un cadre Nisika Oyo pour tout soit à Mami Balé 2 heures du temps il y a Moussam le 2 heures du temps il y a Moussam yoka police ensemble yoka omoi ya papa na biso alikisaki na sina moi oyo biographie et kozwa ezali rendre le dernier hommage et kokoteli ya famille et nzela ya kokende na Benita na biso ya Bwana kasi utomo kipa yebo continue kumisa Nzambe na bomoi oyo papa biso akaki na se na moi oyo ngo keleni likolo potozwa nzembo ya suka oyo ekokontinue na biso kokaba keleni likolo tozwi nzembo na lingala bawaza bakantike lingala lisaka baswiti bokeza likolo na Nzambe 148 bokeza keleni likolo telema na semo teleke azimolu papa na biso azimolu ya kobika dona seta c'est comme kumisa Nzambe totombola Nzambe kama kumisa Nzambe mpona kombo yeke mosusu asali ozosengele mpa na Nzambe Nzambe batelaka mpe likolo lele amen bokeza likolo na Nzambe 1 2 3 bokeza likolo na Nzambe okay.
Zamba lola masanjo ndio semati. Kuna kumkumisa yo, kuna mambo ya papa biso, sikawa ya mwana esemo. Kubone paina yo kono. Programme yo setika ya simeka entre ces terrains. Yo la contrôle yango na kombo na Yesu Kristo. Papa biso na burudie tu mala. Ina kombo na mikolo oyo ko. Sikakia wana elanda. Kino okunda mana ye. Kubone paina yo. Ulanga yo, ekinya yo, omo kila pesa kake, etika lelo sasa, tunaendelea na kazi ya Mungu oyo na komo la Yesu Kristo, tumwone Petroli. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Merci pour la programme nominatoire.
Bonsoir. Nakanisi zamani hao kuna makaburi ya kufa. Mbiatea amuna nite. Kwa hiyo mbiatea na silence na mtu zile leo. Kuna papa na biografia na yeye na kwa sala hawa. Kwa permettre biso image ya Oliba au de ko vendre la soie de la Guinée. Parlez en français, mais tout ça pour l'anglais. Chers frères et sœurs, qu'il me soit permis de vous présenter d'abord au nom de tous les enfants biologiques et de père, Papa Kamuto Tomesa, et celle de toute la famille ressortissant de Congo, Kata ou les pays et des Congo, wanazali ba origine ya famille ya papa ou ya mufi. Donc na comme capital vous allez côté papa ou ba motié. Quand on veut ba ezali de ba mama ou ba motié. Papa Kamuto wa donc azali papa moko akota makina mola oyena yewa na sasa. Nous vous présentons nos sincères remerciements malgré vos multiples occupations. Vous avez bien voulu partager ensemble avec nous la douleur que nous ressentons en ces moments depuis la disparition de notre regretté père, grand-père, oncle, frère, Papa Kamuto Tomesa, Domino décédé à Kinshasa le 5 juillet 2025, suite d'une longue maladie à l'âge de 97 ans. Donc Papa Kamuto, en tout cas, Azali Moto, Asalela Nzambe, pour Nzambe Père à son miséricorde. Malgré Kobela Naye, mais Azali Moto, il va toujours côté comme Nzambe na Monopoly. Yangona tiki sur la âge de 97 ans. Donc il y a Azali Papa Oyo Akoto Magana Libota Yabana Bazalaki Mine Miss Sato Babaki Sikoyo Mokonde Atikani. Alors, Nayamo, pour la notre regretté Papa Kamuto Akamutono, originaire de Langola, est né le 5 juin 1927 de l'union conjugale de Papa Kamutono, Papa Tomesa Domingo et de Maman Louengo. Tous décédés. Donc, Papa Kamutono, Tomesa Louengo est le deuxième parmi 4 garçons. Papa Kamutono Domingo Tomesa, que nous prenons aujourd'hui, était marié à Maman Sunda, décédée, dont ils ont eu 6 enfants, 5 garçons et une fille unique. Retraité de la société Chani, il fut chrétien protestant à l'église protestante de Magal, en qualité de diacre, jusqu'au dernier jour et service sur cette terre des hommes. Adieu, Papa Kamuto Tomesa Domingo. Nous ne t'oublierons jamais que la vie de nos ancêtres soit douce et légère. Donc, Papa Kamuto Azali Papa Yatiki, Aboteki Bana Motoba, Litano Mibali, Mwana Masi Mongo. Yamoana Azalaki Pe, Kosala Nachani, Azali déjà retraité. Assemblée Azali Kosala dans l'église catholique, et pas Yazali Yakre, Timo Koronaï Yasuka. Donc, na kamisi kuna waiko kuna kwa ya moa kuna bantu oyo bazalina ba fleur otokoma komona mingi bakoma na pakaki oyo pakaki bakutiko komisa kombo kusima na yango tobela babango baya kokabaki donc soki ni mosé mosala na kamisi mais pour la bon, parole pour le témoignage, pas comme Tono, pas comme Dico, on va les cas, passer la Dico. Merci.
Thank you.
Bon, tozala na programme na biso. Programme eza boye lokola DJ Katiba Nzembo topesi place na baputisi babeta na nsima yango fanfara ozosika place na baputisi. Merci.
Thank you.